Actes des apôtres. Actes des apôtres, chapitre 2, versets 1 à 4. Actes des apôtres, chapitre 2, versets 1 à 4. Les amis, mon collègue Pentecôte. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Ils se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Actes des apôtres, chapitre 2, versets 1 à 4. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit, et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Amen! Zambelanguya, mokonzi masia matondi na mboka na yo ndenge osili kobatela libota na yo kokomisa biso na ngonga koyoka liloba na yo. Tikete nkolo na nguya olata mombo na yo ndenge bakolata kilamba po ete ekobima kati na ye ezala nde oyo euti epai na yo mpona koedifie libota na yo. Tikete nkolo na nguya otia mabele kitoko na motema ya moko na moko ete mbuma ya solo nde liloba ntango ekokweya ekwa kobota mbuma na mokama na kati na bomo ya moko na moko. Totiki manso na maboko na yo, tikete bolingo na yo pe ngolu na yo pe sengolo makati na biso lelo lokino na seko. Amen. Bana Nzambe libota na mokonzi lelo ezali mokolo monene, mokolo na Pentecôte. Oyo ezali elaka oyo mokonzi Yesu apesaki na kati na bantoma na ye. Ete nakokende nakozonga na mboka na tata, kasi nakotika bino bitike soki moke te, nakotindela bino mosungi nde molimo mosantu oyo akoyaka kosolola na bino na ntango ya ascension. Mokolo Yesu masi azali komata apesaki instruction na kati na bayekoli na ye ete bolongola makolo na bino na Jérusalem soki moke te. Batosaki maloba wana, bayekoli basanganaki esika moko na chambre haute to na anglais upper room, oyo esika oyo Yesu asalaki dernier dîner na ye to la supper yambo na ye kokende konyokwama. Pe kaka esika oyo basanganaki Yesu apesaki bango kaka instruction ete bakamama na esika wana mpona kobondela kozela mokano na tata ekokisama ete molimo mosantu ekokokitela na bango. Amen. Bota esantu molimo mosantu ezali nini? Molimo mosantu ezalaki kobanda ebandeli po ete ezali molimo na Nzambe. Ndenge bakomi mosantu elobi na biso na kati na Genèse na début ya création, ezalaki déjà introduction ya mokili mpona koyeba ete l'Esprit de Dieu, dont l'Esprit Saint a toujours existé. Makoye masanto lobi nini? L'Esprit de Dieu mouvait au-dessus des eaux. Molimo wana ezalaki po ete tata azali na liboso azali molimo. Molimo na ye ezalaki komouve au-dessus des eaux depuis la création. Kasi différence ezalaki nini? Tata azalaki koloba na tango moto akoyaki na kati na lisumu te, ata azalaki koyoka lolaka na Nzambe po
être tant Nzambe akeli Adam et va penser qui bango ba instruction. Selon cet esprit de Dieu là qui mouvait au-dessus de zo, alobele ki bango na lolaka na kati na molimo na Nzambe ba yoka ki lolaka wana. Po ete molimo na Nzambe ekokaki koloba na kati na moto oyo azalaki sanctifié po ete moko Nzambe tata azali 3 fois saint mais comme na kati na Apocalypse ete ba ange lo ba kokumba melaye kolobaka ete santo Nzambe oyo azali pa kozala seko na seko libela na libela. Sanctification ezali na kati na Nzambe esengelaki ete molimo na ye ekokaka koloba na kati na moto oyo pe azali sanctifié. Amen. Beauté et santé. Po ete tango tata akeli mokili akeli Adam akeli Ève akreaki bango na kati na sanctification. Yango permettait que molimo na ye pour kosolola na bango pour être bazalaki déjà sanctifié. Kasi tango mabe kokota na kati na mokili Nzambe akomi na ba limite ya kosolola na moto. Tango mabe kokota na kati na mokili Nzambe siko abandi kopona ba prophète na ye pour na kosolola na bango. En l'occurrence Abraham, Moïse, Noah. Peut-être ce qui nous a basé pour soi na batonyo sotango alingaki kozelesa mokili na mai alinga kokende kosona moto na masumo moko na moko mais lokola bato wana bazaki na sanctification na kati na nzoto na bango soki mokete Nzambe aponaki moko na kati na bango oyo Nzambe sanctifiaki oyo Nzambe aponaki ete asololaka na bango mpona kosakola na kati na bikelamu. Amen. Beauté et santé. Pe tata atinaki molimo na ye kosolola bato na ba ange yambo na ye ete akoka kotinda mwana na ye ya likinda oyo ayaki kosopa makila na ye po ete moto akoka kozala mpeto na ntina ete molimo na Nzambe ya solo ekoka kovanda na kati na moto nde oyo ebiangami molimo mosantu. Amen. Beauté et santé. Bayekoli batambolaki na Yesu ye moko azalaki molimo mosantu ezalaki na kati na ye. Tango nyonso azalaki na likambo ya kosolola na bayekoli na ye azalaki kosolola na bango po ete ye moko azalaki Nzambe ye moko azalaki molimo mosantu po ete elobi ete tata mwana molimo mosantu bazali se eloko moko libela na libela lokola azalaki na elembo wana ya trinité na kati na ye azalaki na besoin ya intermédiaire mosusu te mpona kosolola na bayekoli na ye bandaki kosolola na bango directement. Mais tango elaka wana ekokaki ete azonga makila na ye si epetolaki ne epesaki accès ete bayekoli na ye bakoka korecevoir molimo mosantu oyo ekitaki mokolo na Pentecôte po ete molimo wana ebanda na kati na bango ndenge bazalaki na chambre haute wana au nombre de 120 bazalaki motema moko basanganaki esika moko mpona kobondela kose prépare mpona kozela ete molimo mosantu ekwa kovanda na kati na bango libela na libela po ete na kati ya nzoto na mosunyo bango bazalaki na yango sans préparation na kati na mabondeli sans préparation na komitungisa na bajeune ndenge na ndenge oyo bango bakangamaki na yango na chambre haute wana molimo mosantu elingaki kozwa esika na kati na bango soki moke te selon promesse Yesu apesaki kati na bango mokolo ya Pentecôte bango mpe bayebaki te ete koya mokolo nini. Yesu alobaki kaka ete bozela bokamamana na kotinda ya bino mosungi me bango mpe bazalaki kaka na mpiko mpe bazalaki na confiance na maloba oyo mokonzi Yesu apesaki kati na bango ete akotindela bango molimo mosantu mpe elaka yango mokolo wana esalaki nini ekoki. Et le jour de la Pentecôte ils étaient tous ensemble dans un même lieu bazalaki se kozela na esika moko na motema moko na makanisi moko na mposa moko po ete esika bango bazalaki wana soki bazalaki esika moko makanisi moko te mposa moko te molimo na Nzambe ekokaki kozwa esika na kati na bango soki moke te po ete molimo na Nzambe
kovandaka na kati na moto oyo azali asangani na kati na bolingo, puisque chambre haute wana soki totali yango soki basali ba mesure na yango peut-être pour contenir 120 personnes te, mais bakangamaki yana mpona nini balingaki bamipesa na motema moko na makalisi moko na mposa moko mpona elaka oyo Yesu apesaki kati na bango kozela boye ya molimo mosantu esengaki na bango bakoma nde eloko moko ameli bota esantu. Lelo baike bazali kobianga maete ngai na lambi molimo mosantu, mais bayekoli bayambaki molimo mosantu wana tout en ayant un seul cœur na kati na bolingo. Mais yo moto azali kosakola na kati na monoko na yo yambi molimo mosantu, mais na kati na yo ozali motema moko te ndenge bayekoli bazalaki na yango, ozali motema moko te na bandeko na ozali kosangana na bango esika moko molimo mosantu ekozwa na esika mo ndenge ni amel bote santu. Peut yo moto akati na yo soki bolingo ezali te bantoma tango basangalaki na kati na bolingo badala batalaki te to Pierre auti wawe o anga auti esika oyo o mwasi ya Pierre ayaki aye tosangana ete bango nyonso bazalaki na motema moko mpona kozela elaka oyo mokonzi Yesu apesaki kati na bango ete bakoka koyamba molimo mosantu. Mais mokolo malelo yo ekosangana na esika oyo tobiangaki eglise ya molimo bisika nyonso tozali kokenda biso tozali eglise ya esprit oyo tosololaka ya molimo tozali boye, mais esika bozali na kati na bino motema moko ezali te, bolingo ezali na esika wana te, molimo mosantu mpe kovanda na esika na soki moke te pete molimo mosantu ekovandaka na esika oyo bolingo ezali ndenge bango nyonso bazalaki ensemble mpona kozela promesse ya molimo mosantu na chambre haute. Amen bote santu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Mokolo yango talelaka ngo eyaki pete molimo mosantu eyali molimo na nguya, molimo wana ekitaki na kati na nguya na esika oyo bango bavandaki. Pete sengelaki ete molimo mosantu wana ezwa esika na kati na bango po ete bazala lisusu na intermédiaire te ko prophète alobeli ngai o ange abimeli ngai, puisque soki otali na kati ya makomi masantu na kati ya Nouveau Testament ba ange basukaki kaka ntango baye koannonce naissance à Jésus et pas à Marie, n'est pas à Élisabeth, naissance à Jean-Baptiste. Mais continuez, si dans le Nouveau Testament, bah ange le bazar sous-souté. Pona nini pote zambe ye moko alatisaki bozambe na kati na moto à travers molimo mosantu evanda kati na moto pote intermédiaire ezala lisusu te soko yambi ya solo molimo mosantu olali boye nzambe alobi na olamuki boye nzambe alakisi oleki boye nzambe alobi na ozali lisusu na besoin intermédiaire soki mokete pote ye moko mokonzi Yesu Masia azwi molimo na ye ya solo avandisi na kati na yo et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Molimo mosantu etondaki na esika wana pour être bango bazalaki prêt pour recevoir molimo mosantu eyaki na nguya moko monene lokola mopepe eyekondingisa na makelele ya kosakana te po ete ezali molimo mosantu na nguya mpe ezwaki esika kati na potre moko na moko na libota na bango na baoyo nyonso bazalaki na esika wana. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent. Pour la création de molimo mosantu mokolo wana evandaki na kati na bango Nzambe esengelaki ete elembo moko esalema na kati na bayekoli na ye. Les langues de feu oyo bango bayebaki yango te, oyo bango basosolaki na yango te mpo soki kaka esika bazalaki batombaki en transe to bazalaki kotutuka na molimo to bazalaki kosala ndenge nini ntango mosusu mokili mpe ngaki interprete yango na ndenge na yango, mais esengelaki ete Nzambe atia des langues de feu oyo bango bayebaki yango te na kati na bango mpona kolakisa mokili ya solo ete ya solo baoyo basili koyamba molimo mosantu. Yoka alobi nini? Séparés les unes des autres et se posèrent sur chacun d'eux. Nzambe apesaki moko na moko minoko ndenge na ndenge kaka la makomi masantu na kati na Joël chapitre 2 verset 28 oyo prophète ya Nzambe alobaki na ete na mikolo na suka molimo na ngai na kosopa molimo na ngai na kati na bato nyonso libela na libela ezala mibale lokola basi bilenge mike ya mibale lokola basi voire même esclave bakoyamba molimo mosantu likolo na bango. Promesse wana Nzambe apesaki na kati na Joël depuis des siècles, mais suka promesse wana oyo molimo mosantu ekitaki na moto nyonso eyaki kokokisama mokolo ya Pentecôte. Amen bote santu.
pour te molimo mo santo evana na kati na moto soki mokete vome mala Israël tango tata bimisi bango na kati na Égypte bazalaki guidé par l'Esprit de Dieu bazalaki guidé par l'Esprit Saint mais ezalaki na kati na bango ta meyoka malamu ezalaki na kati na bango te vome molimo wana ezalaki na kati ya Moïse te mais Moïse azalaki ko expérimenter de temps en temps tango Nzambe alingi a expérimenter ça l'expérimentation ya molimo na kati na ye colonne de nuée elembo ya molimo mosantu ya molimo na Nzambe ezalaki ko guider bana Israël na kati na désert na tango na moi colonne de feu ezalaki elembo ya molimo na kati na butu oyo ezalaki koguide bana Israël ntango bazali kokima bana Égypte colonne de feu ezalaki kotambusa bango na nzela oyo bango bayebaki soki moke te molimo mosantu etambusaki bango mpona koyebaka ete soki olati molimo na Nzambe ndenge colonne de nuée etambusaki bana Israël na moi ndenge colonne de feu etambusaki bana Israël na butu ekoguide na nzela oyo bayini bazali nzela oyo oyebi soki moke te po ete molimo mosantu evandi kati na yo ezali koopere de la même manière que ezalaki koopere ntango bana Israël bazali kokima bayini na bango bana Égypte lokola colonne de feu na nuée ezali kokamba bango na moi na butu ntango bana Israël bakomi pembeni ya mer rouge po ete batraverse tata akamati colonne de feu na colonne de nuée atia yango na nsima ya bana Israël po ete eza na séparation entre bango na bana Égypte oyo babandaki kopoursuivre bango po ete bakanga bango bazongisa bango na kati na captivité colonne de feu na nuée wana nde ezalaki protection na bango ndenge mokolo mwa lelo molimo mosantu oyo oyambi ekoprotege de la même manière ndenge molimo na Nzambe à travers colonne de feu et de nuée ndenge protegeaki bana Israël ntango bazali kopoursuivre bango na Pharaon colonne de feu na nuée wana yango nde esindisaki bana Égypte na Pharaon na kati na mer rouge po ete bana Israël bazalaki na protection divine na kati na bango ndenge mokolo mwa lelo yo mpo ozali na kati na protection divine ya molimo mosantu oyo ezali kobatela yo mpo ete bamiango ndenge na ndenge ya moye Satana yoka et furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. molimo na Nzambe na kati na bango ezali kososolisa bango balango bango bayebaki te minoko bango bayebaki te voire même bagaliléen bazalaki yo babi maintenant bato baza bagaliléen mais ndenge toza koyoka bango baza koloba minoko bamboka ndenge na ndenge mpona kolakisa nguya ya molimo mosantu oyo ezalaki kati na bango bayeki mpe mosusu bazalaki ya na mokolo wana batiolaki mais ntango batioli molimo na Nzambe elataki Pierre mpona kososolisa bango ntina ya molimo mosantu oyo bantoma na ye bayambaki mokolo wana mpo ete ezalaki selon la promesse oyo mokonzi Yesu apesaki kati na bango ete nakotindela bino molimo mosantu oyo akozala mosungi na bino ndenge epemaki na kati na prophète Joël na Joël 2:28 amen bote ensemble mais lelo mokolo malelo yo oyambi molimo mosantu wana wapi misala ya molimo mosantu na kati na yo po ete bantoma na ntango bayabi molimo mosantu oyo ezalaki kati na bango ezali kosala miracle ndenge na kati na Jérusalem mokili mobima esopalaki mpona koya komona nguya ya molimo mosantu oyo Nzambe akitisaki na kati na bango lelo yo oyambi molimo mosantu ondimeli Yesu olongo na mokili baimposer au maboko na basali na Nzambe po ete molimo mosantu ekopesa melaka na méthode mosusu te seulement par imposition des mains amen bote ensemble po ete molimo mosantu oyo tate Yesu akitisaki mokolo ya Pentecôte molimo mosantu wana ezongaka lisusu na mboka na Nzambe soki moke te molimo mosantu wana ekomaki permanent na kati na mokili kokita na kati na moto oyo atamboli na kati na ekambeli ya molimo mosantu po ete molimo mosantu mpe ezali na ligne de conduite nango molimo mosantu ezali na bacondition na yango molimo mosantu ezali na ekambeli na yango po ete akozwa esika na kati na moto molimo mosantu mpe esengeli ete ntango oyo oyambi
molimo mosantu oyeba ndenge nini okobatela molimo mosantu wana maître beauté santu po ete yo soki obateli molimo mosantu na kati na yo te molimo mosantu wana ekobima na kati na nzoto na yo po ete molimo mosantu esengeli ete evanda na kati na nzoto oyo etamboli na kati na ekambele etamboli na kati na maloba na Yesu Masiya po ete moto akonganga ete nazali na molimo mosantu me misala oyo ezali kotambola na yango na kati na bomoi na yo eske ezali conforme na ekambeli ya molimo mosantu eske ezali conforme na liloba oyo molimo mosantu ezali kokamba yo amen beauté santu peut-être mokolo molelo baike bakanisi ete soki ozwi imposition de main molimo mosantu eyambami ekiti na kati na yo nde ozali libre ya kosala oyo nyonso olingi ozali libre ya kose comporter n'importe comment ozali libre ya koloba eloko nyonso oyo olingi ozali libre ya kotambola ndenge olingi mpo ete molimo mosantu evandi kati na yo me yo moko nde ozali responsable ya kobatela molimo mosantu oyo evandi na kati na yo mokolo molelo peut-être soki otamboli na kati na maloba na Yesu Masiya te otamboli na botosi ya maloba na Yesu Masiya te otamboli na kati na mobangu na Nzambe soki moke te molimo na Nzambe mpe ekozwaka esika na kati na soki moke te mpe ekosala misala na kati na soki moke te okozala ana kaka okasi ke molimo na Nzambe eza kati non ozali ana lokola ozali tonon vie oyo ezali na eloko moko na kati te mpo ete molimo mosantu na kati na deja esi elongwaki mpo na nini ekoki kosangana na mabe na kati na moto soki moke te amen beauté santu bato batango bakangama na chambre haute bazali komi petola bazali komi tungisa na mabondeli bazali kolapa kotika mabe bazali kokota mobango na Nzambe na kati na bango bazali kokota komikisa ya Nzambe na kati na bango po ete molimo mosantu ntango ekovanda na kati na nzoto na yo ekotambusa yo selon volonté ya molimo mosantu mais pas selon volonté ya motema na yo amen beauté ça ndenge te yamaki ya dimanche passé baiki bakambami na mposa ya nzoto na bango mais molimo mosantu oyo olati mokolo molelo esengeli edirige na ndenge yango elingi molimo mosantu oyo evanda na kati na mokolo molelo esengeli ekomando na ndenge olingi ozali lisusu maître ya nzoto na yo te ozali lisusu maître ya makanisi na yo te ozali lisusu maître ya vie na yo te molimo mosantu nde ekomi maître ya vie na yo ya makanisi na yo ya mposa na yo yango nde ekoki to po ete yo ozali moto olambi olati molimo mosantu est-ce que mitiki ete molimo mosantu oyo olati mokolo molelo yango nde egide tozali kotambola na mposa na ya nzoto na mposa makanisi na mabe na mposa ya makambo ndenge na ndenge me molimo mosantu ozali kaka kotatola yango na kati na monoko me yango nde ezali kogide yo soki moke te ndenge etemaki dimanche passé korenouveler intelligence na yo mpona kocomprendre la volonté de Dieu na kati ya bomoi na yo cette volonté là ezali nde volonté ya molimo mosantu na kati na yo molimo mosantu elobi nini molimo mosantu elingi nini molimo mosantu elingi natambola ndenge nini molimo mosantu elingi lobi nasala eloko nini baiki baza na botosi ya maloba ya molimo mosantu ezala lisusu na kati na bango te po ete molimo mosantu ezali lisusu na influence na kati na nzoto na bango soki moke te beaucoup se laisse maintenant influencer na kati ya badésir oyo ya nzoto yango ekomeme kodomine volonté mpe désir ya molimo mosantu na kati na bana na Nzambe amen beauté santu molimo mosantu ezali nini oyoka kaka ye molimo mosantu molimo mosantu molimo mosantu molimo mosantu ezali molimo oyo euti epai ya Yesu oyo ekiti na kati na yo oyo esali nini communication entre yo na Yesu Masiya ezala facile molimo mosantu evanda kaka ndenge euti kopema awa na kati na mosakoli ete mingi tozalaki ya toyebaki kute makambo nde ezoleka na kati na molimo soki molimo mosantu epemi na mosakoli te to epemi na motei te to epemi na oyo Yesu aponi te aloba na kati na ye okoyeba te ndenge ozali kotambola ozali lokola moto azali kotambola na boye miso oza komona nzoka miso ese ekufa kala mpona nini molimo mosantu ezali te na kati na yo mpona egide eyebiso ete lobi ezali boni Parce que si on a dit molimo mosantu, est-ce que autant la carte na molele?
Amen, beauté son. So tambo olati molimo mosantu kotambola na molili. Baike bazali kotambola na molili croyant que balati molimo mosantu mais molimo mosantu ezali koloba na bamote, ezali kosola na bamote, ezali kolakisa bango nzela kotambola soki mokete pona nini otose kamela molimo mosantu wala te. Molimo mosantu ekosangana na mabe na kati na nzoto na moto soki mokete. Soki mabe ezo esika ekati na yo esali ni ezali ne kobenga na molimo mosantu. Amen, beauté et sang. Ma belle est dans le molimo santo, on a fait quoi barayam. Peut-être que ça me donne la misala à ma belle. Bisomotolo barayam en français, l'Esprit Saint dans un corps saint. Quand l'Esprit Saint est là, mais ton corps n'est pas saint. Mais n'est-ce pas comprendre dans la carte, puisque ça est molimo, ils allaient boule 3 fois saint. Et c'est que yo osana pour vivre dans la sanctification. Pour que molimo mon sang toi là, et quoi que soit ici, quand na yo, et lobaka na yo, et solo la kanayo, et puis ça a été lobby ezali nengenini. Ça t'as la zaï koluka nengenini. Mado zali kosa la molimo mon sang kozo qui soit na carte na nzela. Pour que ce qu'on zali moto zali pour mettre la carte na mabe. Ozali kozo na nzela te mais tout na siko. Parce que molimo mon sang tu nous allez guider ou pas. Pour que ce qui molimo mon sang te vandi na carte na yo et ko la te keba. Nzela oyo zali kotambola ya moté. Amen, beauté sang. Boka nisate te rôle ya molimo mon sang tu ezali kaka te ke ya kopesa ba prophétie. Et ya kopesa yo ba ndoto. Et ya kopesa yo ba promesse ya mabala. Et ya kopesa ba promesse ya musala. Et pesa ba promesse ya kopota. Non, molimo mon sang ya kati na ezali e Gideon na nzela oyo ya mo Kristo ndenge ne ko tambola. Oyo ya molimo mon sang na kati ya oyo ndimeli Yesu Masia yango wana. Parce que si molimo mosantu ezali kotambola so lisusu te yo oza kozela kaka molimo mosantu ese manifeste na kati na yo na bamposa oyo ya nzoto na yo oyo akoyoka baprofesio ya mposa ya nzoto na yo oyo akoyoka bamessage oyo kosepelisa mais message ya solo oyo ekogidio na bomoi na seko ntango message wana ezali kosolola koyokama na kati na matoi na ota travers molimo mosantu soki ezali te ntina moko ezali soki moke te po ete ntango molimo mosantu evandi kati na yo yo oza moto na masumu oza moto ya misala ya mabe ozali moto ya kotonga ozali moto ya moyibi ozali moto na pite ozali moto na ekobo mais molimo mosantu soki ya solo ezali kosolola na yo pourquoi molimo mosantu ezali kopekisa mabe wana te amen beauté sang. Pourquoi molimo mosantu epeki puisque molimo mosantu rôle nango na kati na moto ezali nde rôle ya kopekisa moto mabe po ete molimo mosantu ekoki kosangana na mbindo soki moke te mais yo soki ozali moto ya misala ya mbindo ozali kosala makambo oyo yesu asepe na yango te mais ozali ntango nyonso kodeklare na monoko na yo ete ngai nazali moto nalati molimo mosantu mais misala ya molimo ezali komona na kati na yo te molimo ezali koredresse yo te molimo ezali kokorige yo te ntina ya misala molimo yango wana esengeli molimo na ensemble redresser et corriger pas seulement molimo mosantu et akakosala ba désir ya nzoto na yo. Amen, beauté sang. Est-ce que vous allez pour expérimenter molimo mosantu na dimension wana peut-être molimo mosantu soki ezali ko s'expérimenter na kati na ba dimension wana te mais yebaka ete eloko moko ezali soki moke te tokoki koya lelo molimo na nzambe ekambi momo na nzambe awa epesi ba message molai awa oui ezali ya solo ba message oyo yesu apesi na kati na ye mais yo moko sikoyo ntango yo oyoki ete don message oyaki mpo na ngai satana ayaki kobundisa nga satana akanyelaki nga o nga na butu na ngai nakufa na ngai nasala boye mais sikoyo tuna sikoyo molimo mosantu elakisa ndenge nini sikoyo akobundela yo etumba wana na kati na molimo po ete olonga po ete so eza moto oyo obondelaka te contact na wana molimo mosantu ekozala te so eza moto oyo osala basacrifice te contact na wana molimo mosantu ekozala te so ozali moto oyo mitungisaka na makambo ndenge na ndenge akosepelisa yesu te contact na molimo mosantu ezala te amen bote sang mais yo moko esengeli ete odevelope relation ya yo na molimo mosantu yo moko esengeli na kati na yo oluka eloko nini esengeli osala po ete molimo mosantu ese manifeste na kati na nzoto na yo po ete molimo mosantu ezali kaka teke olobaka yango kapambapamba molimo mosantu mais molimo mosantu mais la manifestation ya solo ya molimo mosantu na kati na yo ezali kosalema te na oyo lelo luka nde mokolo mwa lelo oyo ezali mokolo na Pentecôte
Puisque tant que mon centre est quitté là qui va y être toutes les 120 personnes vana qui na kati ya chambre haute wana bangonyo sur la kati na ba expérimenter qui nguya ya mon centre la kati na nzoto na bango lelo mituna depuis on dit mais Yesu masio bango bien mon Kristo na yamba Yesu na ba mon centre combien de fois aussi yuka expérimentation mon centre na kati na nzoto na yo amen beauté centre amen oyebi d'abord que vous en amolimo mon centre na kati na yo so kazali na kati na yo il faut misala na mwe mwana so molimo mosala na kati na yo loba ike bazo okende kuluka bisika ndenge na ndenge koluka ba solution ndenge na ndenge mais yongo na kati na yo so bengana deja molimo mosantu evana na kati na yo te pona bizaleli na mabe makambo na mabe molimo mosantu a pris congé de toi akenda mosika pona yo obengani molimo mosantu na bizaleli na yo na etamboli na yo na makanisi na yo na bamposa na nyonso mabe moi molimo mosantu se manifester na kati na nzoto na soki mokete. C'est pour cela que Yesu m'a dit qui était maquillé na air au tama et ko sukola nzoto oyo masumu pour la permettre ete molimo mosantu et vendre la kati na moto amen bote sang yeba ete molimo mosantu soko ya yango mokolo mwalelo yango ne ko permettre ete mokolo na suka molimo na yo ekota pe na mboka na Nzambe yoka malamu. Peut-être Yesu Masia koya avènement du Christ kokamata ba oya ye akokamata oya azali na elembo ya molimo mosantu na kati na ye pour la permettre ete nguya wana ya molimo mosantu epesa force ete kaka ndenge na Actes des Apôtres chapitre 1 soko tanga mobimba wana tango Yesu Masia azali komata na ascension baye kolina ye batika ka kiti ba botela Yesu ninga zomata siko anjo ala yala tena babi oh mais bino boza kiti ba ninga ni botale zo matabi mais kala Yesu wana bomona zo mata mokola koya kaka kozoma kaka na lolengi wana kala azali ko kita ye bi akamati ba o esengela kamata amen bote sang tawa koya ko kamata baoyo ya ye soki ozali na elembo ya molimo mosantu na kati na yo te il y aura pas de connexion entre na Yesu Masia po ete akamata yo okende na mboka na ye po ete molimo mosantu ezali na kati na yo te elembo ya molimo ezali na kati na yo te donc yo kotikala baoyo bakotikala na ntango ya jugement po ete nguya wana ya molimo ezali na kati na yo te po ete molimo no yango moko ne parlons pas de l'Esprit Saint parlons de ton âme. Ezali na nguya moko te po ete emata na mboka na Nzambe molimo na Nzambe nde molimo mosantu nde ekopesa molimo na nguya ete Yesu Masia akokamata yango po ete yeye akokamata baoyo bazali na elembo ya molimo mosantu na kati na ya bango po ete bakende na mboka na Nzambe kokende komona promesse oyo tata oyo Yesu apesaki na kati na bayekoli nde mpe na mokili mobimba ete alobi na bango na ndako na tata na mabisika ezali ebele akei kobongisela bino esika akei kobongisela banani esika oyo bakondima ete elembo ya molimo mosantu eva na kati na bango po ete mokolo na suka bakende koexperimate komona place oyo Yesu akendaki kobongisela bino na nguya ya molimo mosantu nde okokende komona place oyo akendaki kobongisela mpona yo amen bote santu mais lelo ezali mokolo oyo oyambi molimo ezali mokolo Yesu alingi ya solo ete yo moto ndimeli ye omona ya solo la solo ete misala ya molimo ezali kosalema na kati na bomoi na yo matatu ya molimo mosantu ezali kosalema na kati na bomoi na yo yoka Yesu akite ba molimo mosantu verset 4 lobi alini et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Tangu pepe ane ye koti na kati na ndako ekitisi ba langue de feu na kati na bango bandi koloba minoko ndenge na ndenge maman directement bango molimo mosantu bandi kati na bango et ils se mirent à parler en d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Amen botel sainte. Don de langue ekiti kati na bango. Bao banolo baki kongo te banolo baki kongo. Bao banebo ba pala te banolo ba pala. Bando bakimbaka te bando bakimbaka bando bakimbandi te bando bakimbandi bato bayekoli kimbandi ya bato basaba mindele bao bakimbandi
bato bayekoli kisaka te wapi ndenge nini ndengo ya molimo mosantu nde ebandi koloba na bango minoko oyo bango bayebaki soki moke te mpona kolakisa ete molimo mosantu evandi na kati na bango mpe makolo masantu elobi dabord ntango bango baza koloba monoko wana bango bazalaki ate bautaki bamboka ndenge na ndenge bamutu baute bakolosai bamutu bautaki esika ya nini eza ndenge na ndenge tanga ibetanga miana na kaka na deux wana baito ba reconnaître minoko ba bato baza koloba minoko ni baba nisko baza ba Galilée ba ekoli minoko ndenge ni zoka ezali nguya molimo mosantu nde ezali koloba kata boka ndenge komami na kati na makomi masantu na kati na Corinthiens que tango esprit de don de langue ezali kokita kati na moto esengeli ete langue wana pe ezala interpréter, n'est-ce pas? Amen. Pour te sauver langue des aides. Pour bango tango balobi ba minoko ebele bilana. Bango bazalaki ba comprenaki. Ezali ete mutu musu azolo barara o shumbura kakaka o brakata kabala o shimbara kabaka. Mais c'est quoi ça? Mais les gens ne comprennent pas, il n'y a pas un interprète pour interpréter o shumbara kabaka shibara kakaka. D'abord, interprétation. Je m'excuse sur le Seigneur a pu ça dans la télé. Comprendre c'est quoi? Il a dit, moi je dois comprendre ça. Ceux qui doivent comprendre il y a le besoin en esprit. Mais tais-toi, le bas en esprit pour édifier dans la vie, on va mettre votre sang. Les pour édifier, comme par hasard. Batnos balobara même langue. Ok, les bobamo azo chumbara kaka. Oya bo shibara kaka. Oh jabara kaka. Mais langue voilà pour interprétation en moyen balaraté. Dictionnaire en moyen balaraté. Maman moyen balaraté mais vous allez parler en langue. Mais s'il vous plaît, soyez un peu sérieux. Tout le monde sakana moli mon ensemble autoni. Peut-être tant bato ala nzamba kitise bango ba don de langue à travers moli mo centre vendredi 4 na bango. Et ça qui ba langue il y avait d'autres gens qui étaient là pour n'a pas fait sa preuve ya solo bazaye koloba munoko boye. Peut-être moli mon centre de koloba na bango bel beauté sang. Moi l'expérimenté don de langue teke pa na apôtre bola jour moko abonde bo mamutoka azali na likolo kitya ba bazolo ba langue tout so comprendre était. Bon, alors nous on peut ça va mentir car vieux m'a mis au soloba. Oh loba. Alors que frère moi azalaki na utaki Angola. Mon frère n'a pas dit ça. Oh, ma pote loba portugais. Donc à sa fois la portugais portugais na portugais. Tia si boye frère moi là pas dit ko solisa biso maloba oh molimo pe makina kat na porte moi je fais ça. Amel beauté sang. Mais d'abord on a la langue mongo boy d'abord existe à c'est tout à fait normal nzamba wa grouper sa langue oyo mokile yebite mais il doit y avoir une personne pour faire interpréter mon encore pour être tous à la édifier. Pour les autres qui balobino au chumbara kaka il a qui fini. Tu vas être édifié en quoi? Et puis c'est la même phrase wana bangoni on soit même phrase wana. La même phrase, même à tête américain, c'est comme si par contre la cour n'a pas au Shumbara Kaka, par contre on se bat le bacalan, voilà, mais moi je personnellement je trouve ça des aventures, on va attaquer mon mais il faut comprendre, et le connu aux apôtres, même beauté sang. Mais comment on va arrêter? Balan, nous sommes dans bazar pour être sabino, balan, où les esprits, il y a pas de balan à malédiction. Tant que vous allez maudire, il y a bateau, Shumbara Kaka. Naza maudit déjà, il y a une malédiction à quatre dans autres. On accepte on peut dire chumbara kaka mais so qui paye là moi les gens au bimana bo yo comme to vendre là so là moi mon so bita au nom de Jésus so que ça malédiction peut mener mais Seigneur so ni sema munoko na so que zaline c'est ma nzamba pesa yo espère interprétation ya munoko wana. Puis moi je peux pas me mettre ici mais pas le koloba qui parle alors que tout le monde a interprété qui parle à tête malgré papa constant qui n'a la libenge mais qui parle à tête. Pour te faire comprendre depuis notre qui parle les années. On nous a avanti, c'est que pour être enregistré docteur. Tout le capitaine va tenir les bengue kuna, tout le monde docteur, le reste ça m'a parlé à solo. On a peut-être pas preuve sali. Mais sur les affaires là, nous on interpréter, monter là sont des aventures, sur les affaires solo mon on va Angelo, le bas il y a mon quatre na yo édifié, mon quatre na mon thème na yo. Ça met prochain exemple. Et puis les autres réponses c'est défendre, non, j'étais en train de prier en esprit.
Ok, prière les alliés d'abord, prière les alliés conversation entre yo et Nzambe toté. Prière les alliés conversation entre Nzambe. Comment est-ce que je peux converser avec Dieu dans la langue où on va comprendre? Qu'est-ce que je vais lui dire? Et Seigneur, d'abord, on a comprendre que si je prie en esprit, que Dieu puisse me faire comprendre. Maloba, oh, le maïna, tu as dit pour solo la nayango. Puis ce soir, Dieu a prié en esprit. Mais est-ce que Maloba, oh, Maloba qui n'a pas besoin. Oui, c'est aussi vrai. Peut-être que vous avez prié en esprit, mais il faut se demander quel esprit vous avez pour prier en amour. Puisque l'esprit, vous avez répété, vous avez répété. Et mon lit, mon ensemble, vous avez bamilimo na Satan ezale bele na esprit de langue wa molimo na mbindo pezalaka so boye babate molimo musu be no lo bano peza ba magicien peza za koloba kati na yo peut-être musu bato ko sala ba incantation yo za ko comprendre te ba incantation yo sala na langue zo comprendre te yo kuna je veux dire nom de Jésus. Mais nous avons dit que ça une incantation. On dit la première soirée, Tony Makamounio sont bloqués. Nous avons déjà un avocat qui Makamounio a bloqué en disant au Shumboa Kakaka. Talata Moubango, mon ensemble quitté mon a don de langue. Oh, nous sommes qui bandi ko compasso ko kamwa kutu me azamu to mboko te ndeni ya zai koloba munoko donc c'est que ça ka muli mon aza nanza ya mama nanza il faut pas que toi que n'ako accepter n'importe quel esprit o balobi que zai muli mon ensemble ye mo senga muli mon ensemble la carte na yo sali et ben ça yo le don de discernement ko sosola donc zai muli mon ensemble to muli mon aza na satana kwete makomi masantu na carte na 1 Corinthiens et lobi na biso nini Makambouya, ange de lumière, la 2 Corinthiens plutôt, ange de lumière, Satan appelle à l'attaque, ange naïe, oh bah c'est déguisaka. Na molimo mo santo, to na ba ange o ya zambe, po ete baya koloba na batu baso maloba na batu sa ya mope ebungi sa ba munzela. Mais yo mo ko sali na esprit de discernement wana te. Zokande Satan na yo na lati ange de lumière, ayende ko désorienter na komo ya molimo mo santo. Alors molimo mo santo bolati mokolo malelo ezali molimo mo santo ya désorientation te. Molimo mo santo so ekomi ko désorienter te. Ekomi ko désorienter yeba ete wana ezali ange de lumière oyo Satan alati sina bato na ba ko batama balati poso ya ange ya nzambe to ya molimo mo santo pona ko désorienter bana na nzambe. Amen côté santo. Soko sosoli ya mote mokolo malelo yebaka ete bele babungi nzela mpona koyoka bisakoli oyo ezali bisakoli ya nzambe te ezali nde bisakoli outi mpenza na bisakoli mpenza ya mokunda mpenza ya basimetiere soki ya molimo na mbindo. Amen kote santo. Apart ça tantama ekoloba mpe bato mpe mosusu oyo basakoli misusu na kati na bamposa na ya bango bakoma kosakola na kombo na Yesu Masiya selon leur volonté. À mon frère ne soit dans la chemise à frère ne soit Seigneur l'accès ma chemise à nous pessi maye oh mais ça va direct frère ne soit des chemises à bien c'est que on kabela mate mais pourquoi quand ça comme dans Nzambe na kati wala pour être intimider vous le ba sali dans Nzambe belé ba comme na molimo ya intimidation na kombo ya molimo mo santo mais bazali pe na li foot na bango pour tout comme pour intimider bana na Nzambe bikelamu na Yesu Masiya na kombo ya molimo mo santo ezali abomination bana ensemble ezali abomination. Je vous le dis toujours ceux qui un jour moni était docteur a comme ko désorienter bino na maloba ya molimo comme pesa na posa na ye il y a quoi affronter le docteur maloba oyo zo loba eza clair te est-ce que ça peut molimo na ensemble donc si vous avez la courage de qu'il y a un ndako na fuka maloba mais Seigneur maloba oyo docteur aloba ki ngana zo mona ngo clair te peut yo mona ti molimo mo santo na kati na yo pour na ete ba ko discerner maloba oyo ezali ko bime pa ndeko mosusu ezali maloba ya molimo to e uti wapi pour que ce molimo ya discernement ezali na kati na yo te ozalika otambola ngulu c'est pas pour rien que biso nyonso yandi molimo mo santo mokolo malelo pour que tu eba pe pour contrôler maloba ya molimo mo santo eba ndeko mosusu baza ko yana mo pene pene biso tu eba ya solo soki ezali wapi e uti wapi ezala molimo ya confusion te ezala molimo ya destruction te puisque le ba yike ba konti na kati na ba confusion pour na nini au nom ya molimo mo santo ba yike ba bungi zela na kati na bomoi na bango donc au-delà de qui aller ah bah yebisa kinga boya ba prophétiser boya ba sali boya makambo okomi ka loyene komi na kati to peke yo moko na kati na yo moyo soso la teke molimo ane ucha poza ko ba susciter quoi faire na kati na bomoi na yo pona nini
esprit de discernement. Mais c'est pas avant d'abord qu'il n'est pas docteur, avant qu'il n'est pas moussakoli, avant qu'il n'est pas diaconné, tu n'es pas disciple, papa, on s'en déngaille, mon sang, on a la tinelo. Na sengi yomo éclairci, ngali kamwe salindengini. Rôle mon sang na kat na ya moi. Pour éclaircir yo côté ambiguïté zali. Mais au lieu que n'est pas un moussakoli dans Zambé, le homme qui va perdre confiance pas basali dans Zambé, oh bah comme il se souvient là-bas, on peut plus ambigu que c'était avant. Bah confusion et continue, tu te poses des questions, tu sais même plus quoi faire, alors qu'on peut se dire confiance et pas un moussakoli dans Zambé, voilà. On a vu à utiliser mon comme un mon centre pour l'intérêt personnel, on est en train de voir ça mon colomolero. Oh, bah, celle dans un sous à l'oli jeep, là, ceux qui voient par les malamons, comme on dit, appellent des fonds. Eh, nous avons le beau ça, le beau ça, les bâtiments, bah, ça, yo, quand on jeep à six, où tu peux te où tu sois. N'a pas pensé à eux autres. Bah, tout le monde, tout le monde, appelle des fonds. Ah, tout le monde, nous avons pas la bino, beaucoup ça, là, personne, on peut ça 100 péché, 1000 péché, 2000 péché. Vous n'avez pas de péché, on a bénédiction. Nous sommes, il y a des gens qui ont intérêt à conserver ça. Pensez à eux autres, amen, beauté sang. C'est sérieux vraiment. Est-ce que c'est sérieux? Non, vu comment il y a mon centre, et comme il y a comment il y a ça dans mon commerce. Comment il y a enrichir combien de gens se sont enrichis dans mon centre. Alors, il y a beaucoup de mon centre. À profiter de ceux qui m'ont quitté. Amen, beauté sang. Tant que je suis pas moi, c'est mon Samali, à bicoler. Yesu masi azwaki mosa mosamali anazwaki ate zwa bidon mayo na kabelo sala boyaki zwa mbongo na peso po sakolelinga soki mokete lakiza loko Yesu masi a profitaki na yango na kati na mosuni na molimo mosantie mokolo molimo mosanto. Amen, beauté sang. Amen. Et ata Pierre na Jean quand on Actes des Apôtres 3 ba zoke na temple handicapé moi zalaki na singa ba mbongo mambo belebele mais Pierre n'a déjà balaka molimo mo centre la kati na bango ba oteka juste la Pentecôte molimo mo centre to na kati na bango sikoyo handicapé ana azali mandia ayo singa Pierre na Jean bon Pierre na Jean ah eloko yo zo singa biso toza na or te toza na argent te mais loko biso to kopesa yo to pays to les missionnaires comme on a sur libéra na libéra molimo mo centre ke côté la carte na handicapé na telemi bon ba le but toza na OK on n'a pas d'argent toza na eloko moté mais toza ni kaka na molimo mo centre mais molimo mo centre ya ko utiliser mon posa na bango mais lo ba yike ba komi ko utiliser molimo mo centre pour la ko séparer sans posa na bango soto na bango ya mosuni na baposa na bango mabe ko détruire ma famille ko détruire ma foyer ko détruire ma kamunenge na ndenge na sima ya kobata na sima ya koma molimo mosantu vraiment kanisi peza bato molili ya motindo wana penza baza kokama porte na bango akota mboka na nzambe mboka porte na bango akota mboka na nzambe po de tango nzambe azali koloba na kati na moto alobaka makambo oyo molimo na nzambe yemoko akitisi na kati na moto wana à travers l'esprit saint na kati na moto wana et puis nzambe asakoli selon volonté ya molimo mosantu na kati na mosakoli wana mais soki lelo mosakoli akomi kosakola selon posa na ye selon makanisi na ye puisque sengeli koyeba ete ezala docteur ndenge atelemi boye ezala mosakoli ndenge azali wana ezala disciple didi ndenge azali wana ezala diaconese ndenge azali tozali bato na nzoto na kati na mosuni soki totelemi mpe na kati na mabondeli te satana pa koki koprofite kotika ete nzoto na biso eloboli ete molimo nde eloba amen beauté sang po ete moto azali na basentiment na ye moto azali na baréaction na ye moto azali na comportement na ye mais molimo na nzambe ntango eyaka kosolola na kati na moto jamais molimo mosantu ekolobaka na kati na moto selon le comportement les pensées ou bien les désirs ya moto wana molimo na nzambe ekoloba selon désir na ye
Mais ce qui molimo mo centre pour dire comprendre que non, mutoyo a comme cause caractère na sikoyo a impersonnifié sikoyo molimo mo centre comme la caractère oyaye. Là ce n'est plus l'Esprit Saint. Pour mutuzo au pasteur moi siliki oh molimo siliki. Molimo siliki radio molimo ngolo. Je suis désolé hein. Pour des tatana ça va na kanda pizo à makasi. C'est pas pour rien qu'Atinaki, Yesu Masia, au coup, après Tazali, Zambena, Nangolo. Makina, Yesu Masia, Ekope, sa Angolo, Ekope, sa Mao. Et ça y est, à Molimo, Bopolo, mais ça y est, que Molimo, c'est l'esprit ne se fâche pas. Par contre, la Bible nous dit, Nakatina Ephésiens, Molimo, Ekoyo, Kaka, Mawa. Pour le bénir. N'attristez pas l'Esprit Saint. So molimo yo kakane ngolo banini kopesa molimo na nzambe kanate non molimo na nzambe yo kaka mapo aza molimo ya bopola yo kima memuto opeza nga nazo bikisa ye nazo bongisa ye aza kopesa nga mawo na misala na ya mabe soki prophète yo mosala na nzambe ko biso ete molimo esiliki koyoka moto lobo kosi. Ah oui, c'est la vérité, moi je le dis, molimo esilika kate je ni boyoki a docteur ate nazo ba na molimo esiliki makasi. Pour penser sur ma dignité, moi je tomoki. Pour penser sur ma capote, moi je tomoki. Pour penser sur la cotisation, il y a loyauté pour la boye. Non. Moi je suis kakande mawa. Ce que vous allez kotambola, engebena na molba moli. Mon ce qui manque, et koyo kakande mawa mais ekosili kakate. Et nous, moi j'ai expérimenté ça. Tant mon prophète en tel, moi je suis sili, moi je suis bakatu. Ah, fuka mi, baleli. Maman a prophète a dit, kola yukingolo. Non, ce sont des aventures, désolé. Hein? Désolé, on va dire Nzembo, on va dire Koyema, Koloyo Kama, on va baleli. Zola yemo siko, avec la canne na bino bateau pesant qui va sa makamo pesant na se faire la montée d'oké. L'autre makabo kota kité, le roi va moi témoin limo siliki. Non, désolé. Ouais, je sais qu'il y aura beaucoup de gens qui vont critiquer, mais c'est la vérité. Pas critiquer là vraiment tout à fait normal. Vous savez à ma tête. Vous êtes tous à tout là tu voulez me enseigner to interpréter maloba. Oh, il y a bien na molimo mo sang tu n'es allé pour inspirer mais pour interpréter moi. Tu veux pour interpréter on a pensé en sorte la biso so qui mokete. Muto ya biso te mokolo malelo molimo mo sang tu esilika kate. Molimo mosantu ezali zambe na mawa, ezali zambe na bolingo, ezali zambe na ngolu, ezali zambe na boboto, ezali zambe onde akoyoka ka mawa po ete amoni ete ozali kotambola na maloba na ete ozali nde kokende kobunga. Ya moni molimo na zambe koyoka ka mawa. Po ete molimo na zambe soki kotombokela biso mokolo mwalelo, soki kosilikela biso mokolo mwalelo, moto moko akozala bomoya azali soki mokete. Na mabungo tosalaka butu lokola moi. Olamuki ozali kolamuka na lisumu, ozali kola na lisumu, ozali kotala na kati na lisumu. Mais nde to biso nyonso nde tozali ja exterminé. Tala kana ya molimo na nzambe ndenge ezalaka na kati ya bana Israël, ya mwa exterminaka bango lelo. On veut dire que ma souvent pas l'Israël, ma sœur na terre voilà, les amis différents là de ça la comme les choses des pire. Soit les amis nzambe ouais à kana ngoma moli mwana besoin silikaka mais biso so d'être que ça exterminé. Azali des nzambe na ngolo, azali molimo na ngolo, ya motango nyonso, tozali tango nyonso bénéficier la grâce na ye na mawa na ye. Tout ce qu'il a pour interpréter mon centre na ninga ba posa na biso ba nsoto ba désir na biso. Lelo ba yike mokolo maleza ba mo na nzambe pele mokolo malelo to ko sambi sa mapona nini to zali ko pesa mauvaise interprétation ya molimo mo centre na kati na ba ndimi na Yesu Masi. Mingi bazo ba to ka sente bazali ko tosa molimo na nzambe mais nzola ba tosa molimo na nzambe te bazali ko tosa ne batu. Bazali ko banga ne batu. Bazali kolenga nde liboso ya batu pona nini basali na nzambe bakonti ya esprit ya intimidation ya manipulation ya domination la kombo ya molimo mosantu na kati ya bandimi po ete soki mutu akika kaka ya molimo elobi ya molimo ekopamela molimo ekosala yo bandi kolenga ozali kolenga sans pour autant que o discerner ete bazali kodésorienter kodérouter na kati na nzela mi ya lobiko. Pour te dire par la carte de la Bible, là où il s'agit de molimo na nzambe, ezali molimo na kanda.
Nzambe nde azalaki nzambe na kanda me molimo mosantu là c'est notre histoire. Pourquoi j'aurais akisaki molimo mosantu wana na kati na moto? Yesu ye moko alobi ete na kotindela bino mosungi nde na molimo mosantu me oyo aye kosunga kati na yo azali su molimo na kanda na kati oseke achange identité na kati na yo azali susu mosungi na yo te azali aye kobangela okobebisa okodétruire yo alors que but ya molimo mosantu eyende mpona kobikisa but ya molimo mosantu ezali nde le consolateur but ya molimo mosantu eyende kobundela yo nde bitumba soki molimo mosantu ekoyoka kanda peut-être koyoka kanda contre bayini na yo mais pas contre yo. Yo kakana contre yo te. Te molimo mosantu la colonne de feu et de nuée et qu'elle est pour protéger bana Israël. Et tout le monde qui n'est pas yini. Ya bana na Nzambe. So yo molimo mosantu ko tomboka et ko défendre bino contre ba yini na bino. Mais molimo mosantu défendre ki bana Israël contre ba Égyptiens ou bazala ki kolanda bango. Rona molimo mosantu. Mususu na kati ya bomoino ya ngana ebatela contre batak ndenge na ndenge ebatela contre milimo ndenge na ndenge na soki ekomi kotomboka na kati na yo kosilika na kati na yo il y a plus de protection pour toi. Amen. Beauté simple soki oza na ndako na yo papa na yo atomboki asiliki mpenza kanda mpo osalaki likambo moko boye siko olingi kosenga papa na eloko na eta oyo ya kanda oyo papa na azali na yango osengi eloko aopesa yo batata mosuku soki asiliki makasi mpenza mwana mosuku aza kosala eloko mwa alingi okweya kuta omona kuta kosimba ete atiki akwei mpo na nini aza na kanda mwana na alingi kokoprotege ete mais molimo mosantu ekoki kozala na attitude wana na kati na yo soki moke te. Quand on est au terme de ma commune, ma santé, on a tant on a caractère, on nous a basé au silica makas n'a pas na Israël. Bon terme on a basé na juge wana, tant on pas na Israël, basé au combien la carte na cycle na bango ya apostasie wana, tant basé au belanza, mais ça na yo kabango, ceux qui m'ont quitté. Atiki ni bango même na maboko ya baini na bango, ba ya kokanga bango. Peut-être azalaki nzambe ya kanda abino bino kotambolaki na malako na ngai te natiki ba Philistins natiki ba Médian natiki ba Melakai bato nyonso baya koatake bino bazwi bango même bamemi bango na captivité po ete nzambe azalaki na kanda na bana Israël po ete bapesaki ye mokongo mais nzambe alingaki lisusu te baeffet wana baréaction wana et continue toujours kosalema na kati na mokili po la Bible même le dit alingaki mokili mingi yango atindaki mwana na ye yalekinda atinde mwana alikinda pona bolingo akitsi molimo na kati na bino pona bolingo nitete bolingo wana bino bolingaki kozwa grâce ya molimo mosantu wana evana na kati na bino soki mokete lelo tuyambi molimo mosantu wana pona bolingo na Nzambe na kati na biso alingi biso tellement mingi ya wana atie molimo na ye à notre portée à notre disposition mais alite po ete aka kotombokela biso ntango nyonso biso moko nde tokozala ba responsable ya mawa oyo molimo mosantu koyoka na kati na biso po ete ezali kaka molimo ya mawa ya ngolu okoki kotango yo susiliki obeleli boye ofukami oseki bolimbisa limbiso ale alibisi azali mwana na ngama azongi kaka na kati na yo asali yoka oyo osengaki ye par contre nzambe akala azali kosala ndenge wana te il faut les canons la bétape belé pour être finalement expérimenter mawa na ye après que yo ndemo décevaki yesu na yo mutu akosote molimo mosantu oyo yambi mokolo mwalelo ezali molimo ya mawa molimo ya ngolo ndenge mokolo na Pentecôte molimo wana ekitaki yebaka ete mokolo mwalelo moto akosote ete o nakende o ntosala boye mpo nozwa molimo nasala neti Simon le magicien na kati na Actes des Apôtres elobi na biso nini Simon le magicien wana asali amoni ete Pierre na Jean bazali koimpose bato maboko tusa ye azalaki na bamagie na ye sikoyo Philippe aye koteya liloba kuna na Samarie ayoki liloba wana abinono mwa fo na yamba Yesu oyo mais bazalaki baptisé na kati ya Samarie mais bayambaki molimo mosantu te esengelaki sikoyo Jean na Pierre bakende na Samarie na mission bakende koimpose bango nyonso maboko bayamba molimo mosantu libela
na libela. Mais il y a Simon, le magicien, la moitié. Ah, bah, il m'a rappelé mon centre na imposition des mains. Tika, a bien été appelé si Jean-Pierre a coopéré là-bas, on a appelé ça non bon pour aller imposer comme beaucoup m'a bien mon centre. Pierre a pas mis là qui est ma casse. Pour habiter, mon centre et couper ça m'a canam bon. Ce qui manquait, t'es avec beauté centre. Le loyo, ce qui est pas mon ensemble bien imposé, ma beaucoup, ah, paye ça, ah, ça là, il faut imposer, ma beaucoup, tout ça, non, l'okuta. Voilà les alibas commerce à Pamba, pas de bazar, ça peut être mon centre, oyo et kitaka mon collègue à Pentecôte, mon centre, etika la race qu'on a dans mon canal zambété, etika la permanent à wanase, t'as mon ensemble, oyo a imposé ma beaucoup à dans mon centre, yébara été, mon centre, les alikat naé, et qu'on se transmettre la carte, non, libéla na libéla, et puis pas dans Zambé, ok, baka été, côté capé été, n'importe qui a imposé ma beaucoup dans mon tour na été. C'est pas tout le monde qui dit qu'à la timon mon centre ou à ça mon centre. Bah nous on le ok pas boubou ba bâtir ma beaucoup ok bâtir ma beaucoup mais bah que ma beaucoup comme sous bazali ko tsa na carte dans autres na ba na likola mito ba tout ça comme même na bato mikakatano. Avant d'abord on dit maïté d'abord servir même matin maïté na ça avant ça la confiance to fou comment na tia ma beaucoup tu dois avoir confiance en moi. Mais bah que docteur on a tambola ki ndengeni comportement na ezali ndengeni ma beaucoup ko tsa ma ya ko même la ko bakisela ma kambo to ndengeni. Pour te maman comme ça batia katoba qui semble ma kamona kat na bomo na chose ayo comme c'était o ko zo mabo pas mon ensemble beaucoup pour nous kimia zo ka ndo ba qui semble ma kambo belé tala tika ya Simon le magicien wana azui molimo mais azai pe na magie na bana ko sala avant je peux aller abani asenga ni kutu gabino ba pesa une position de meilleur ya mamolimo pour être il y a pas bana ko kene ko imposer ba maboko maintenant ba magie na makamno so bana osalenga ko sa magie na kata ba. Il y a pas dans l'ensemble Seigneur qu'on a l'esprit de discernement. Ok, pas moi serviteur de Dieu, mon copain. Tout le monde nous semble là qui s'en a une aussi que bazo qui nous tient à ma beaucoup aux alimini. Quelqu'un va tuer par ma beaucoup pour aller mi kakata mais comme plus et bas qui s'ami aux comment on est sous qui na carte na bon moyen nous avons des sources c'est pas problème mais c'est une position de main on va tirer caillou. C'est pas aussi tous les serviteurs de Dieu qui marchent selon la parole de Dieu. Mizo baza ko tambola ba ndenge na bango na makambo ndenge na ndenge ba zuma makambo na mikuma na bango ba ba ki se ba na kati na moto même ataka serviteur de Dieu va ya imposer mutu maboko et sengeli pensa mais ati ndo to imposer mutu maboko puisque okoki ko appelle contre attaque l'imposition de main wana. Oui, tu me sois na mikuma na makambo na belé ba biso c'est pas tout le monde qui vient na moté ma problème so koya na makambo na binon ba imposer ma pour na attaquer mutu wana ça se fait. Paul appelle Timothée conseil, dans 1 Timothée et 2 Timothée, non, cause à la pressé, à quoi imposer ma beaucoup. Il n'y a pas dans un moment là, tout un docteur au côté de prier, s'il faut aller. Avant d'imposer ma beaucoup, il faut Seigneur appeler ça ma conviction. Pour imposer ma beaucoup. Dimanche passé, tu as là qui a bénédiction. Combien de fois, nous sommes 2 ans, 3 ans, combien de tout ça la bénédiction, imposition de mes alara? Non, pour être Seigneur appelle ça ma conviction, et puis à Kamba, Kama, il bon moté. So ka lobi nenga pema ki ete kupambola ba pate nyonso nde salamaki soki yeso alobi te na ko ça na volonté na nga soki mokete po ete tango déjà ba imposer déjà maboko yebaka ete molimo mo centre na kati na ezali ko sala déjà misale belé na kati na yo ina esprit de guérison na kati na yo et puis ozala te olamuki na tongo bana ke ba imposer na maboko ba imposer na bana tongo midi poko bazo ko imposer encore maboko mais c'est quoi ça ezo ça le loko mo te toli c'est pas musu baza bana surtout na Congo comme on ayaka bana lundi dimanche ba imposer ki maboko 7 fois même soit ki ba imposer aki la médecine ba imposer aki ba imposer mais bazo ko imposer ba maboko ebele bon tout kali kamni pour nous yamba molimo mo sato biki sama to ko salani maboko ebele boy ozala on dit matin na 4 na yo imposition de même basala ki soki pe lundi soki na mois de janvier ezali ko continuer ça bisa na 4 na yo. Nous sommes par manque de foi. Et moi, je vais dépendre de la position de main dans ma caméra. Je vais baser la confiance, la condimatère. Mon livre, mon centre, les 4 non déjà. Et moi, déjà, tu m'as imposé que ma boko. Et pour les 4 na yo, yo mo siko yeba ndenge yo ko luka nzambe na 4 na ba prière, na 4 na ba sacrifice, na kotambola na maloba o Yesu Masia azali ko terre na ko sakola na 4 na ba sakoli me butu lokola mwenda ba tei na ye. Ya monde ko sunga yo molimo mo centre déjà et va na kati na yo
yango bana na nzambe tina ya molimo mosantu moko na moko asusula yango mokolo malelo tozwa molimo mosantu en 20 et puis tokomprenaka soki ezali molimo mosantu to ezali molimo mosantu sino tokobunga pour rien tobunga bandaka po ezali manque ya comprendre ya discernement ya interprétation ya solo ya molimo mosantu boke bana nzambe bobotola komona ye 100%